Bochaka pointe na via bato bochaka virgule. Merci. Nana za capable kotia point na vie ya mutu. O loba mabe ya mutu. Mutu asali l'autre côté. Si tu vois quelqu'un te déteste, sa raison, sache que tu as quelque chose. Oui. Pourquoi, mon frère, ma sœur? Oh, comme la victoire olympique biso, la même histoire, même truc, non. Ba titre n'a déjà ezali différé, et ça la différence. L'autre fois, ça fait déjà 3 mois déjà vidéo wana. Na loba kango, ni juge point. Il y a l'autre déjà, ça fait déjà 1 mois ou 2 mois. Fallait qu'on t'a déjà. Et continue à noter. Et ça, histoire, moi, que ça conseil. Pour courager bateau. Torota là. La vidéo, nous sommes sur notre côté ici. Bisous, tous autres côtés, sa vidéo, nous sommes à mon côté. Donc là, moyen pour ça, en direct, exact, tout ça, là, volume 1. À partir 1, vous savez qui n'a volume, tout changer. Donc comme il a partie, première partie, deuxième partie, troisième. Toujours kata parce que ma solo est tellement moulaï, moi ya ko solo la ngonyo somba moko et ça la 1 heure du temps ou 1h30 et ko kota te vidéo ko za la lourd pour ekota na chaîne. Pe muta ko zo temps ebele ya kolanda ngoko lemba. C'est mettre aux cartes, ndambo, 30, 32 minutes, 35 minutes, 36 minutes, yango bozo monango. Eza bisote, eza téléphone, ndenge ezo kata, ezo signaler. Ce qui est en direct, là, on peut rester 1h30, 2 heures, on a en train de parler. Mais là, on ne le fait pas en direct. À bientôt, on va commencer à faire en direct. On veut d'abord abonner pour s'abonner. Liker parce que il y a d'autres gens quand je le dis que abonne-toi ma chérie me dit ou abonne-toi mon frère me dit quoi les Congolais peuple congolais na bota ma tanga Zaire na yena poto na tanga Zaire na yena tango ya Congo te na bota ma tanga Congo te. Je suis fière d'être, je suis congolaise oui bien sûr mais je suis zaïroise na lobaka zaïroise. Mobutu CCC ko papa bo moko mama bo moko ekolo bo moko mokonzi bo moko lelo to koma ba konzi belé to koma ko pona quel muta mabe bolingo za isusu te avant quand même une époque ya Mobutu quand même ezalaka mabe ezalaka boité. Il y avait la souffrance mais c'était pas comme ça. Les gens quand même mangeaient bien. Les gens dormaient bien. Il y avait quand même un problème à courant, mais courant qui boitait comme il. Les gens se donnaient tant parti qu'à l'autre wana kota. Oh ya liboso ya mukolo wana ya papa alingaka bongisa makamunisi ngake zonga na place. A remplacer quand ndenge asi Mobutu président notre président asi Mobutu akufa tikaka. Yesu kwa lingaki abongisa ngo muke baboyi ba ekoboma ye. Tanenge ba apati kaka ba mususu na ba baby seli ba komi ko baby sela biso ndambu. Ba mususu ba komi ba baby seli susu. Pourquoi? Ezo bandana nokana ba konzi ya mboka. Siko ekoti siko lisusu na biso ba peuple ki mutema mabe ki jalousie. Bangona moko bazo bomana kuna. Eko kota biso ba liboso ba mbaso ezalaka ta. Quand nous grandissons, tu vas te moutakufi babouakele mbas. O moutakufi babouakele bachele poison. Et ça la kata makambo liboso. Pourquoi maintenant est commis? Moutachindi moi na poto bokomele ki jalousie. Batona bazana la famille na bango na poto bozi bokeko kindokezo pona lisusu ekolo te. Kindokezo pona susu famille te. Kindoke komi nango partout. Nangate, hein, s'il vous plaît.
naza ndeko na bino te ni makila na bino. Naza muswai, naza mukongo te, muluba te, mutetela te, mungwandi te, muzombo te, muyaka te, comment on appelle ça, muluba te, mungala te, soki naza muswahili, muswahili apa kisangani ya boyoma, singa mwambe, 100%. Mama lokele papa mubudu, 100%. Muswahili ya kisangani ya oza naza sonye nangote. Ata bopanzaka biso sango baswahili babimaka mibala batu. Baswahili bazaka bandumba. Baswahili bakangaka mibali. Baswahili batiaka mibali kisi lokuta bokosi. Muyaka moko afingisa bayaka nyoso. Mukongo moko afingisa bakongo nyoso. Muswahili moko afingisa baswahili nyoso. Eza tiki baswahili nyoso nde basa bandumba. Lelo kindumba ezo kipe susu ekolo te. Ki moyibe ezo kipe susu ekolo te. Ki ndoki ezo kipe susu ekolo te. Biso ndo ba kindoki za kimeka na ba kongo na ba luba. Basi ya pembe baza bandoki. Basi ya kosuba na mbeto soki baza bandi soki nini. Ekipaka lisusu te. O ba konga bazaki maboko makasi. Maboko makasi lelo komi nango na ekolo nyoso ba bantu bato bandundu, ba nini bayaka, ba nini partout. Baluba bangala batetela banini baswahili bato maboko makasi ekomi, kindumba ekomi, kisalite ekomi, kindoki ekomi nekolo nyoso. Liboso bandolo bakaka basa baswahili bakanga mibali. Lelo bato nyoso bakomo kanga mibali. Soko basa bandolo kanga mibali na nini? Na kisi te. O babwakelo liputa ziyo soki mwasa msala zole mobali esili. Kasi mwasa msala bandako yeba ndeko sala makambo. En plus, biso tolambaka biloko moko te. Atato parce que naza muswahili comment na koyiba kolamba fumbwa n'epoque wana. Na kolamba nini comment on appelle ça fumbwa. Tona ke kolamba banino comment on appelle ça bandembi ndembi te. Bambwengi. Soki banini bena. Batu na batu bazana ekolo na bango. Bazana biloko na bango baliaka. Biso toliaka mingi mbisa mai na lituma na pondu ya limbondo. Tobenga ngo pondu ya lifolototo. Toko na loso, makemba. Melelo biloko komi koliama nango partout. Mbisi vraiment biso na bangala. Nde kote ya mbisi na makemba. Bangala pe mama bakwanga. Melelo baluba ndezaki ba fufu na pondu ya mai na makamu ke bakongo pe fufu na truc. Pourquoi yembaka baluba na bakongo tala likelele tala fufu? Pourquoi? Ngam na bimisa nzembo wana ngaite. Au mwana mwasa mulu ya nini balambi bloko moko mkewa chemelelo ekoma nango batu nyonso bakoma kolamba biloko ebele batandi na mesa. Banzungu ebele batandi na mesa. Vous arrêtez un peu ko jijaka bato entel baza ekolo boy baza boy non natango mobutu bato banda ko yeba ba ekolo ta bato ebele to komi ko ba ekolo te oza ekolo boneti ngal boso bande bakaka ba Congo baluba na baswahili na bangale suki wana melelo yo na yebi batetela banani na yebaka bango te bazombo banani na yebaka bango te natango kala. Bazombo oui to yebaka me batete la paix un peu na komo yebaka ka mwalala. Avant on savait pas parce que mobuta banda ko sangisa batu nyoso ando papa bo mama bo ekolo bo ndegombo melelo te yango te to koma orgueilleuse biso baloba biso sesi bino baloba nde boza banani bobosa ne bato oyo nzambe tango basalaki banino na bamata o bato komona esika nzambe afandaka nzambe asalaki bango ni afrape bango bakiti na sa mokili mutu na mutu akoma oloba langi na ye nde wana nde ezokoma bato na bato na langi mais pourtant liboso tobanda koloba biso so langi moko tobanda oloba langi moko tokiti tondolo ba français ne to ba français to so ba français biso so tondolo ba français metant to sala ki buzo bana to kichi to komolo ba koto yo anglais koto espagnol koto portugais koto yo français koto chiluba koto ki Congo koto tuke to panzani
Yozolo babonga zo babotozo kanate. À partir de cela. Tant Zamba salaka mokila salaka langi moko. Lorsque comme ba langi boezali parce que biso moko de tout ça comme na ba juif, ba nani, passi par là, école comme bebo, ba mbuza ba tete la ba lokele, ba ngwandi ba budu ba zombo ba tabandundu ba nini école comme belé ne belé. Divorce zalakata. Ako tunayeba kana nga bekolo wana tunayeba ngonde na komo bangonde lelo. Nayeba ngo akala bakala mingi ta. Amba 2040 na komo yeba. Et faire ko fréquenter bateau, ba camarades, ba connaissances, ba nini de to komo yeba. Avant na banda ko yeba ngote. Là je vous dis la vérité. Je mens pas, je vous parle que la vérité. Na yeba ngote. Si tu vois quelqu'un te déteste sans raison, sache que au fond d'arana mutu, moninga sa yinayo yo yebakate. Akena ko bebi sa réputation na yo yebakate. Ozo sekisa ye. Nzoka na sa mutema zaba fanda kuna soko kuto yebaki. Nasina kenaki ko lobela intel boye pona yo. Nasina lobaki kuto intel boye pona yo. Fanda kuna. Zamba limbisa yo. Problème ezate. Zamba limbisa yo na oyo yo za kosala. Na ta na uchi kotanga tout à l'heure ta. Tozongela lisusu. Pona zwaki na kote musu. Tozongela. Faut te comprendre. Tozongela. Faut te comprendre. Nangina koma pembe na komi koshite to komi kolonga totika. A bientôt bokomo na film moko tozo linga to kochi sango film moko pardon bo like bo aimer bo partager. Tozo bimisa ba nouveau comédien comédienne parce que ba sien wana ba komi trop mapeka. Ba sien wana ba komi na makamoko ya mabelo kola bango so ba fungola ba chaîne. Na kutini loko boza tene loko moko ta ko lobelanga s'il vous plaît. Na lobela nga mutu te awa. Oya ko linga loba quelque chose na kombo na nga to loba quelque chose. Il va me sentir. Oki ni bibele bena biso garde la silence devant l'internet. Moi je garde la silence. On vous voit, boto sala trop de bêtises. Entre vous na vous kutu bolinganité. Entre bino kutu bolinganité. Bozo bomana. Na babilo moko ya moke. Bozo bobana. Bozo bomana, bozo bomana. Bozo fingana. Tozo kaba audio na bino. Tozo mona bino bozo leka na ba chaîne na bozo loba. Bozo tanga ba kombo bozo ba tozo tala bino kato lobe lokote. Ezote ya binote baluwa yozo leke, ezote ya binote. Tango tokenda kavama tozo lela. Mama Ete ya kabino rien. Vous avez que de plaisir à pleurer. Quand tu vas le pleurer, bosali uniforme, oyo bolati, bosali uniforme bolati. Et ça na famille, et ça na ba camarades, et ça na ba connaissances, et ça na qui, je parle à tout le monde. Nazo adressé na bato moko te mutu nyoso. Quand to kufelaka, to lelaka. Tu fais pas, il te fait pas ko réfléchir aux autres te ayote kozo saloki te ke le loso kinga na kufi na okende wapi. Tant vous ko to ya kufi parce que ayebani muke wa mona ke muke ayebani soko jour yo ko kufa kutu ya yo ko kende wapi na ngwa yebio. Na ngwa yebio ko leka wapi. Na ngwa ko lobela yo. Et t'es à cabinoté. Tu ne peux pas changer ta vie. Tu ne peux pas essayer un peu changer ta façon de vivre. Qui vantard. Tu veux qu'on parle bien de toi. Baba qui l'a toujours kaba flair. Zamba linga ka bongote. Dieu le Dieu de Shalom. Zambenda linga ka lokum. Biso batutumi kitisa.
miketisa nzambe nda tombola yo linga bato na sa mokilo bamono pamba bapontine bamono pamba me kuna na lola ozanga esika te kanisa kaka histoire ya pauvre Lazare na riche abandaki kosala epa riche azolia bamiete ezokwya na se riche atika kopesa jamais kiti afanda lia na bangolongo na se jour azobela riche azoleka na nzela azalaki andolala libanda moto akosunga azalaki te abandaki kose sentir trop mauvais puvé en fait azolumba solo ntango kaka moni riche asepela asi kutu riche keno akosunga ye lokola aza ndosala epa na ye riche azoleka asimbi kaka manto ya riche veste na ye manto na ye robe alataki riche asengi ndeko na ye azwa manto na longola bwaka na moto akei mpe asali feti na baningani pauvre aza atikala kome kobela riche azalaki kobela te yango azalaki na mbongo azalaki na nyonso bandaki kobela te pauvre Lazare bela nzambe asali nini abite te riche mpe aye kokoya malade bakufi même temps ntango bazolela ye koto batie bazolela ye kuna parce que jusqu'à maintenant je vous parle paradis nano fungwama te lifelo mpe fungwama te tout est encore d'abord fermé même ata oyo akufaka na Jésus na croix oyo alobaka bien mpona Jésus ayebisaki ebi aujourd'hui tu seras avec moi au paradis akota no mpe paradis te aza na lieu de repos. Moi avant je mettais ça na banda kondima te quand je demandais na baserviteur de Dieu msonaza bapapa na nga molimo sika baza ba expliquer ngai pe na tangi pe na bible na yepe komona bakeke kote paradis na nous a ouvert eza fermé lifelo pe eza na ouvert eza fermé oyo bato balobaka na kufaki na sekwaki na monaki interne na lifelo la terre la paradis eza les liens de repos des liens de tourment riche wana afandi aza enchaîné na bachaîne na makolo maboko azokoka te na maboko azokoka te bazotraumatiser Lazare aki na place esika papa na biso père des nations Abraham par de la foi akei ayambi ye mtayambaka ayambi riche amoni kuna azatumatuka le même jour nano bakundi yete nzoto eza nano wana amese longo eke kuna ezomona pasi nzoto koto pe koto nzoto pe ezotoka omonaka babaka soki moto akufi mai ya miso ezotanga ye wi azomona pasi kuna pasi bazobeta ye mai ya miso ezotanga ye koto na bone nyonso bakundi nano ete mosusu azotoka mosusu mwana so afandi azoseka elongi na ye eza ya kofungwama eza koseka aza neti moto alali pongi azomona mpasi aza na esengo mosusu mona elongi ekangami ye nini nzoka nde mpasi aza kuna bazotraumatize ye essaye toujours à commencer à faire du bien s'il vous plaît amoni ke non asengi na Abraham asenga Lazare apesa ye ata litanga ya mai ti na monoko apoma yebisi ye laba ntango bozalaki kuna ozalaki riche ye azalaki pauvre awa yakomi riche yo komi pauvre mon frère ma sœur olingi ozala riche na sa mokili oyo bayemba yo otambola voyager partout ba Dubaï ba Belgique ba Allemagne ba France ba États-Unis ba Canada ba Suisse ba Suède partout Turquie Dubaï partout ozokende Afrique du Sud partout mais molimo na yo telengama mokola suka mokolo ya pasi mokolo ya suka mokolo ya kolela koyoka bakombo epai na Yesu koyoka bakombo epai na Yesu
Yesu mokonzi mokolo monene okolela naleli Nzambe nanga Nzambe papa kombo na ngai nayoki te naleli yoka ngai mawa Nzambe papa tala lisusu mpo nayeba Nzambe nanga ndenge nini obosani nga pardon nasengaka na Nzambe vraiment nazalanga kata nsoso ata boya naopi vemie kutu nalia lipa na place naza na esengo ke nalia musuni na place naza na passe ozolia musuni le premier tu le 30 mais tu souffres. Tu manges la viande, mais tu es avec la souffrance, tu souffres. Tu dors, tu peux pas dormir. La nuit, c'est la journée. La journée, c'est la nuit. Oh, Yeshua. Na lingi nanga butu na lala. Tongo na tambola kwa batu neso tambola. Ezate ke na butu na zo tambola na mwa lala ezate. Na moinde batu ba kwa tambola ngate na lali. Butu. Oyemba sa lombongo. Na butu. Butu za makambo ebele na butu eza makambo ebele. Ozana mimiso mine, ozana miso mine. Awa amonaka. Ozana miso mibale kaneti boy. Okoyeba te. Mais soko ça le vrai serviteur de Dieu. Le vrai servante de Dieu. Nzambe akolakisa yo. Nzambe akobombela yo te. Nzambe akolakisa yo. Nzambe ba mingi nzambe alakisaka bango na bandoto. Nzambe alakisaka mingi na bato na bandoto na ba vision. Nga vraiment liboso avana koma muta masumo na komi lelo yo. Nazaka stanso tozo sambela. Naso sambela na kangi kamiso na moni makamnyoso eyelinga. Nazo sambela na kangi kamiso tozo sambela. Nazo mona makambu nzamba so lakisanga tana afunga boye. Oh. Izante boye te za boye. Oh. Omoni mutu balasenga to mutu basaki na lobeli. Omona ngaba bando benga ngavito kana kisi. Liboso lelo ekita me ekomi kozonga. Ekitaka ekomi kozonga. Ekitaka pourquoi? Ba fréquentation. Toke baka na ba fréquentation. Eza na ba camarade. Eza na ba mibali. Eza na basi. Eza na mwasi mususu kozwa na vie na yo abebiselo makambo na yo. Makambo na koki ko bebisela yo eza kaka teke non ozaki na mbongo ebele ndo okwinda bebisi non. Oyo nzamba tana kati na yo koki ko beba. Eza na mobali mususu ozwi na vie aya bebisi makambo na onyoso. Aye ko tufe yango. Batindi yende pembeni na yo. Bata miso wana bamoni mwana oyo soto teki akokende bo kato tindela ke bato aboye bato po batufaka ye azala kaka place wana avancer te nde yesala biso lelo soki ezalaka bato wana te mbelelo tokoma mosika mais rien trop tard envers Nzambe, rien retard envers Jésus-Christ Nazareth. Et pas un Nzambe retard ezalaka te trop ezalaka te. Simplement si tu te confies ta vie à lui. Pardon, makamsusu bandaki kosala omeka kotika kosala. Nzambe akoyamba yo. Alobi boya akoyamba biso toya ndenge azali. Akoyamba yo. Eza na basi nso bakoti njolo na vika po beba bebisa oyo eza na kati na yo. Yo pe esprit ya discernement ata mosali ya Nzambe ata tu es pasteur atoza évangéliste atoza prophète atoza mama pasteur mama prophétesse diable akoki kotindelo mutu moko bo aya kopesa yo eloko moko eloko neza ya mabe okotisa yango na ndako na yo. Babongo mosusu pe bozwaka boye place okuti te
bambongo so pe toliaka to pe so wuti te moto susu azolinga yo ozolinga ete akabeli mbongo ne ya mabe eza na basi eza na mibali nalobi te ke boboya kozwa babiloko nalobi te ke boboya kozwa bambongo non tanke moto akabeli yo soki eza ya mabe ekozongela ye moko akabeli yo mbongo ozwi oprie mpo nango oprie mpo nango osantifie yango na makila na Yesu otiki yango na maboko ya Nzambe olobi Nzambe okosomba yango mpe biloko oprie mpo nango ayekabeli ata biloko oprie mpo nango soki eyaki na ndenge ya mabe ekozongela ye moko bamosusu nde lokoso eleki biso otapesoka eloko ka bongo otieka likola mesa kutu okomi kolia sako prie mingi bakufa bongo kitoko pesi nga eloko kitoko ozika mama lati oyebi te naza piaka mikolo kabelanga tatu kakabeli yo ntango azopesa yo na sa motema no prière eza kaka te quand tu es avec les gens il faut lakisa bato que tu es en train de prier. Il est là dans Matthieu Nzamba pekisi biso na Matthieu 6 verset 5 qui dit si ne trompe pas quand tu gênes il faut pas montrer les gens qui t'ont gêné. Quand tu pries il faut pas montrer à tout le monde que tu es en train de prier. Dieu l'a dit comme des hypocrites en synagogue, des pharisiens. Il fait montrer les gens qui sont en train de prier. Yo zaka kana soki ozako prier olingi batu nyonso bayeba kozako prier. Soki okota jeune na yo abo déranger ngate mikolo naza na prière c'est bon. Il y a des fois ça la publicité ça la publicité. Et le kutu oyo pe le ka passer biso ba réseaux sociaux pe bomi pe biso mo moke. Na moni depuis ba réseaux sociaux ekoti vraiment makambi ya Nzambe ngo vraiment olie bonge komi ko beba pe bebisi batebele. Bato balandaka ba prière ba réseaux sociaux na ba ligne pe mingi bazo bonga mingi pe bazo beba. Ki mutema mabe komi susu mabe. Tozo yebate bolamu komi mabe. Malamu komi mabe mabe komi malamu. Soko zo loba vérité bato amone ko lobaka mingi. Sozo loba vérité bato zo mone ko lobaka mabe. Monoko na lobaka mabe à ta bouche pas toujours mal parce que tu parles la vérité. Quand tu parles de mensonges, ta bouche parle bien parce que tu parles de mensonges. Riche et pauvre. Ceux qui sont riches à lobby ata lokuta buki lokuta ndengeni bato ba kozaba ko clamer ata à lobby bien. Ouh, il parle bien là. Ouh, pauvre Zoualoba. Comment tu parles mal, toi? Oh là là, tu parles trop mal. Mais pourtant, tu parles la vérité. Comme tu es pauvre, moi, on ne peut pas croire. On ne peut pas te croire parce que tu es pauvre. Si tu étais riche, on voulait te produire comme ça. Ouais, tu parles bien. Tu sais bien parler. Oh, félicitations. C'est ici maintenant comme la chaîne à YouTube. Des gens qui sont là pour simplement pour regarder des choses, bato bazako fingana, bazako tongana, bato la barando, abimagana mobile la moninga, abimagana mwasa moninga, vanité de vanité, bozo we la mwase mobile, okokufo kotika mobile, okokufo kotika mwasi, okokufo kotika mwana, okokufo kotika papa. Okufo kotika mama lelo bana bakoma kokunda para bakoma kokunda bana po mabele ki mingi tolingi bisimba simba bikota kota biyoka yoka bilanda landa moninga sali boyo lingi peka kolanda bongo yebi ndenge azwi kolinga ko envier nyoso te na Bible eza na biso tout ce que ezo briller hein o nyoso zo ngenga briller hein eza orte. Omona mwasi moko boki toka zo takata. Bombe devant, bombe derrière. Passe le bingayo. Pembe oka mechola. Métisse kosa. Soka kamati ba fosse la chelo manzaka lokola mami wata. Achelo suki lo mulai loka mami wata. Tala lo bingayo zo tambo lo bi. Oekela mauta wapi. Kendo tala vie na ye. Kendo tala ndenge azali.
kendo ta la vie ne tamboli na ye. Azo tambola nani? Il marche avec qui? Oluli, osepeli, mabezate. Asalaka mwasi foka kabalula ye. Nzamba asalaka mwasi foka balula ye. Lelo yo koma mibali, basi bakoma kolula mibali koleka. Bitula kakati, bitula njombo. Ole mobali, nzamba asalaka mobali ndalinga mwasi. Lelo na monda lelo komi. Mibali bako basi bako linga mibali. Comme ba mindele pa na bango lo bakarien, ba brésilien, ba espagnol, ba mindele kaka natia. Même en Afrique na bangola kuna, bango ba kipate, bango parce que c'est normal, bango baza, na ba Portugal, na ba Brésil, c'est normal, il faut bazo makamba ba mindele wana. Mais biso kuna toza ba nini memba ba mindele ba oui mais tozwa ngote pourquoi mais lelo tokomi kolanda ezali sumu ndeko mwasi olinga mobali ato luli mobali ata mobali azaki toko ndenge nini okolula mobali ta tika mobali moto avancer vers yo bakota bino contact oui mobali ndefa banda. Oko kende bona zana ndeko nanga moko asepeli na yo amoni na photo asepeli na timu na kontate oui ye mobali mutabanda to beaucoup moko sola bo sepeli ne mobali de fa banda yo mo soko lula mobali te eza péché na kati ya Bible ponzamba salaka yo mwasi liboso te po sala mobali sima asalaka nde mobali liboso yo mwasi ndo ye na sima donc mobali de fa lula mwasi mona bolingo so mobali aluli mwasi moko abandi ezaka na valeur. Celui qui trouve une bonne femme, dernière fois j'avais dit que simplement une. Non, une bonne femme. Parce que tout ça, une belle, tout ça, femme belle. Mais pour trouver bonne wana, moi si y a bien, papa la kena dizibamai. Dizibamai yezali nini. Dizibamai yezali Bible. Oyo, Abraham achinda ki servitena ki obaila mwani Isaac mwasi. Alobi namboko okende wana okosenga basine oya ko melisa ko pesa yo mai okosenga mai apesi yo mai amelisi pe banane ba cheveux no pe mai ye wana. Rebecca zalaki mwasi kitoko belle de figure mwasi pe faut à peine présence présentable aux appels kitoko oui mais il est caté ou que ce soit non kolinga pe ko sala sala mingi te zelaka un peu naturel et le boko kamwa bomoni quand même que natie moi crayon maquillage mingi te er moko fo zalaka bongo er moko pour fandi pe naturel ni c'est pas vidéo mususu na saki neti vidéo na salaki na cheka ka crayon nene crayon ya bleu parce que na comme ça la mingi crayon breka kana sa liso akoli songo pesa kana ngo mukiawa crayon bleu kana sa liso après na bendi na seka na tia crayon awate na cheka poudre moko vite fait ce qui lelo kutami na moi crayon na tia crayon bleu na se na tia moi nini rouge à lèvres mukole na chaka brouillon. Vous voyez, armo faut que changer ka. Armo faut zaka propre. Moi si abe baba la kena lisiba mai zakate ke mutache ba maquillage zoka la mukilo na tonga comme ce que le bata passer maselo pas zoli ke c'est pas problème. Donc ça la vidéo ya passer maselo après. Ngai pe na saki vidéo moko boye. En tala so na publier ngote. Na saki na loba ke ka mom eloko moko muke. Près neti maselo mezaki neti ya yete eza vraiment neti ya yete ye vraiment lobinaza ne vraiment 100% content na yete mais naza vraiment 100% esanani nango ça sozo nanga vraiment 100% vraiment te naza 50 kaka ça veut dire que 25 d'autres part à lobby mabe d'autres part à lobby bien tu peux parler moi comment ya koloba banini ndasali yango mabe. Il y a beaucoup de gens qui réclament à propos de ça. Nani, comment il s'appelle? Nzambe, Jésus-Christ, bakendaki, batambolaki na ba disciple na yeba comment il place moko ba lembaki ba fanda tindi ba disciple ba ki osomba biloka kolia. Abandaki kozela bango.
Moi, ça, samaritain ayaki. Kotoka mai na liziba wana. Jésus-Christ a asengi mai. Ayebisi Jésus-Christ na kopesa mai to zaboza. Ayebisi ko yebaki wazoko sengo mai. Soki azanani. Yesu. Ayebia kopesa mai akomele. Akotika la jamais soko zana soif akomela mai. C'est la parole de Dieu. C'est la parole divine. C'est la parole de Dieu. Oyoki komelango chaque jour. Sambelaka mon frère. Tangaka liloba nzambe. Okilo kota no prière au sambeli. Ozo sambela butu moi etongo butu pourquoi jour jeune mais soko zana liloba nzambe te eza passe. Liloba nzambe zaka pe kotanga kaka Bible ta. Faut ko pratiquer. Na ba acte moko zo sala, faut ko pratiquer. So bando tonga mingi dimine. So bando ko yina bato vraiment dimine. So banda ki kozana kindumba dimine. So banda ki vraiment ko yiba dimine. So banda ki vraiment ko sala mabe ko boma vraiment dimine. Yo muto boake la kabatu ba poison. Yo muto oyo boma kabatu. Yo muto oyo lobaka mabe ya bato. Yo muto linga kaka yo dimine tika. Si tu vois quelqu'un te déteste sans raison, sache que eza mbato ebele na vi bayina yo osala eloko te bakoselako kaka makambo balobaka mabe na yo osalata eloko te yo lobi a bango bakoki koloba b olobi b bango bakoki koloba a olobi a bango bakoki koloba e olobi e bakoki koloba f. Pourquoi? Okozwa nini kobebisa ba réputation ya vie ya bato. Ezala mibali ezala basi. C'est de notre temps eza mingi soko na mibali ki songi lati mibali lokola basi. Oyebika histoire mutu ka muke babetela yo ke koloba ebele lokolo yebi fia mutu wana. Boza papa moko te mama moko te ndeko moko te. To yana mboko to kutani atoza ba ekolo différent to ape ekolo moko te. Ata to fanda tata tuza ekolo moko to fanda pe ville moko te. Oyebi pe famille na ngate bi famille te kaka komboka oyebi ata situation me yo wana azala kaboye asala boye aza ceci aza pasi. Pourquoi? Okendo ko bebisa réputation ya moto. Okendo obetela oyo oyebisa oyo olobela oyo olota mozo salir vie ya moninga ozo salir réputation moninga ozo mona ngo eza bien. Eza bien. Nzamba kotunu na mukola suka. Ebangisa kote. Sala nota lisumu mususu. Ata kutoka lisumu mususu mpe meka kotika. Sala nota lisumu mususu me lisumu mususu pe banga. Parce que pe lisumu amuke ezate. Lisumu amuke ya munene ezate. Nyoso za kaka lisumu. Ofingi lisumu. Koyiba lisumu. Ekobo eza lisumu. Kindumbe eza lisumu. Kotonge eza lisumu. Kobome eza lisumu. Kolongazeme eza lisumu. Kobima mbala bato eza lisumu. Kobima mwasa bato eza lisumu. Nyoso za kaka lisumu. Lisumu wata okanisi mabe pona moninga lisumu. Kolula moto eza lisumu. Kolula mwasa moto eza lisumu. Nyoso za kaka lisumu na lisumu. Mais ce qu'il faut ko éviter. Menzamba lobi oya ko reconnaître mabe na kofukama. Na kolimbisa ye. Je suis pas maman pasteur. Ni maman prophétesse. Si un jour Dieu veut que je sois maman pasteur, maman prophétesse, pas de problème. Je suis prête parce qu'elle m'a dit que non, tu vas évangéliser ma parole. Pourquoi? Signe oh il y a 12 nzambala kisanga ngo depuis 2005, 2006, 2007 yazola kisanga 12, chiffre 12 oh. Ala kisanga memanga na réputation tambosanga to yakabiso mibale. Aola kisanga pays 12, même na Israël partout wana 12 pays na kotambola. Na kacha passeport na ngai na mona 12 visa na betela ngo kutu Jojo Mulex na ba 2007. Na betela kayango. Yoka bando tika ko prier mingi pona nga bando tika ba makamu na nga bando prepare. Take na kitaxi wana kutu na balite na 2007 na zoke ne penano. Na osala na otanga to formation na 2007 na balite
na ye kokende kin chiffre na nga liboso na 2012 na kiti na Kinshasa na 2012 na komi na 2012 wana na église esika mama na nga bando sambela pasteur moko azalaki na ye pe ba invité kemba la liboso na église aseka sika pauvre mama nga bando sambela pasteur na moninga abengisi na kotaki na pasteur na zo solo sika mama bando sambela azaki pe na kati asengi pasteur wana soki moiza asola nanga pasteur ase oui ayesi mama biso abi mwana yo oyo akotambola mokili nazomona na passeport ne ba visa ya mboka kotambola ba prophétie ya makambo nanga lelo ezokokosama moko eza makambo ya kala papa Charles Lezi oyo akufaki awa ndeko ya pasteur Denis Lezi ya na mwasi ni mama Chantal awa na l'église a prophétisa po nanga loba makambo moko po nanga yaona nakomi komona moko pe prophétie ya Nzambe ata ewumeli suka na suka ekokisamaka naza na basala Nzambe mingi ba prophétisa po nanga baloba pa nanga basakola po nanga ekobanda kokopusama moko na moko monga azalaki na soni pe ko na bando loba mingi tanga na bando loba tel liboso mingi na banda kasi mtoto monga na olela na ba classe na ndoleka bato na tanga bayebi milio na loba Nzambe merci apesinga mwa courage na banda koloba nanga zeteke na finga mutu eza koloba nanga Nzambe apesinga koma lobaki na Jérémie na yebaki otina banda libuma mama na yo avant même na sala yo na libuma mama na tina yebaki yo tango Jérémie abotami Nzambe inga salela alobi nazana no mwana muke Nzambe alobi oza mwana muke tina kotia parole na monoko no banda koloba ponanga prophète Jérémie yo wana koma ko salela Nzambe ngani boso Nzambe depuis kala so kaka ngamoko ezande na makasi na ngati na makasi ni ye moko asala sasi alobi te oyo so na tiki ka bazo kende mabefa na zoye ngana yaka te pona loba ba n'importe quoi na yaka te na fanda soki nini bato bazo sanga victoire loba kata makambo ya sans tabou beta kata ba histoire ba intel loba kata pona ko loba ngo pona nini na yebi na nga bato wana te na kendo ko loba pona nini nakendo koloba ngo pona nini na yebi na nga batu wana te na beta masolo anani na yebi mutu ta ona obeta ba o wana na obeta masolo na bango te pona zone ba wana na obeta masolo na bango te ba yebi ke vito akobeta masolo na biso te na kobeta masolo na bango ta na kokumisa mutu amokite na kokumisa ka Nzambe na kokumisa mutu amokili te na kokumisa oyo apesa nga pe mabomoi Nzambe aleka na kopambola Nzambe aleka na kobatela Nzambe aleka na kobatela Nzambe aleka na koprotéger biso nyonso mawa na ye eza na bomoi na biso tosuki awa signale biso déjà tosuki awa toko continuer histoire na biso moko mosusu Nzambe apambola abatela mutu nyonso esika nyonso bozana pesi ba oyanga nyonso mbote ba onyo baza ko soutenir nga physiquement spirituellement moralement esika nyonso bozali physiquement financièrement Nzambe apambola bino ba o bazo tianga na maboko ya Nzambe bazo prier pona nga na chaîne oyo ba bazo soutenir nga toujours travailler na bango équipe nanga mobimba na pesi bino mbote esika nyonso boza famille ndeko moko na pesi mbote ba ona tangi kombo na tangi kombo te Nzambe apambola bino prochaine fois na kosala kaka uniquement liste pona ko bwaka bino Nzambe aleka na ko batela oyo za na posa ba bwaka na sana lobaki apesa kombo na ye numéro so na pesa numéro na biso ezali talango na ba video oya ba chroniqueuse basalaka na Kinshasa epa nanga moyen na tiango ezate tala na ba video ya bato bataka ba chroniqueuse na Kinshasa oyo basalaka numéro ezalaka wana ya héritier boko benga ye oyo to bobengi nga bo pesinga kombo peville so boza na posa ya mariage obstacle ya matanga deuil baptême ba fête nyonso bo benga biso bozana beza événement moko bo benga biso et collection na famille na bino eza na Kinshasa ba kosekipe nango bata Kinshasa ngai awa non na Kinshasa ngai te donc so bozana besoin
ya kopesa ozana filme na yo osalengo pesa bakotiseli yo na chaîne soki oza na baprédication na yo oza na posa opesi bakotiseli yo na chaîne oyo eza mpona bato nyonso populaire eza mpona nga moko te soki oza na besoin babwaka yo opesi nkombo na yo topesi nkombo no kuna yo moko okoyeba nde kosolana na journaliste ndenge bokosolana na ye soki ngo opesi quelque chose mpo abwaka yo donc ngai vraiment mpona kobwaka moto vraiment eza pasi naza kopesa bakombo ya bato baoyo yanga basutenaka nga nde nabwaki bango nzambe aleka na kopambola bino aleka na kobatela abonnez-vous massivement restez toujours branchés dans notre chaîne partagez likez commentez et s'il y a quelque chose vous pouvez nous dire toza wana po toyoka bino po tomeka kochange kokomante te mpona kofinga mpona koloba n'importe quoi te mpona koencourager nzambe aleka na kopambola gros bisous je vous aime autant. À bientôt, on se verra prochaine fois. Que Dieu vous bénisse. Tant de Père bénisse chaque la personne qui n'a pas me suivre, sans qui n'a pas me regarder, par le nom tout puissant Seigneur Jésus-Christ. Merci parce que tu as commencé avec nous comme Alpha et tu as cheminé avec nous comme Emmanuel, tu as fini avec nous comme Omega. Omega, Seigneur Jésus-Christ, sois loué, sois béni. Par le nom tout puissant Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Que Dieu vous bénisse. On se voit prochaine fois. Nzambe aleka na kosunga, aleka na kobatela, ndeko moko na moko esika nyonso bo se retrouver. Bye yo, je vous aime.